Journal de l'intercession. Tu as 30 minutes, il y a intercession. Quand nous avons fait la directive, les autres ont projeté. Les autres ont fait l'intercession. Les enfants et les enfants et la vie. Et nous avons tout le Éternel, notre Dieu, Père céleste, Papa n'a pas mouru le véritable Dieu, n'a pas mouru l'étoile brillante du matin, n'a pas mouru le rejeton de la vie, Kumbama Sanjolama de l'Ololi, le Miguel était là, Papa Botala Mapouba, Botala Moketeleke, Botala Masumu, Botala Botala Pitié-moi de ta bonté, selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché, car je reconnais mes transgressions et mon péché constamment devant moi. Je péché contre toi seul et je fais ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité,
Et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi avec les sortes et je serai pire. Lave-moi et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie. Et les œufs que tu as brisés se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés. Efface toutes mes iniquités. Oh Dieu, crée à moi un cœur pur. Renouvelle à moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face. Ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut. Et que l'esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent. Et le péché reviendra à toi. Oh Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé. Et ma langue célébrera ta miséricorde. Seigneur, ouvre mes lèvres. Et ma bouche publiera ta louange. Si tu avais voulu des sacrifices, je t'en offert. Mais tu prends point plaisir aux holocaustes. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Oh Dieu, tu ne les donnes pas un cœur brisé et contrit. Répands par ta grâce de bienfaisance. Bâtis le mur de Jérusalem, alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et de victimes tout entières. Alors on offrira des taureaux sur ton autel. Amen. Tozaka na kati ya bolumisi ya masumu bandeko bazokumba biso. Tozaka tomasu. Au nom de Jésus, ne te prions. Père éternel, Papa, tu vas mourir le véritable Dieu. Tu vas mourir. Je gémissais toute la journée, car en nuit et jour, ta main s'appesantissait sur moi. Ma vigueur n'était plus que sécheresse, comme celle de l'été. Je te fais connaître
Je n'ai pas caché mon iniquité. J'ai avoué mes transgressions à l'Éternel. Et tu as effacé la peine de mon péché. Qu'ainsi tout homme qui est de peu au temps convenable, si les gars te demandent, elles ne l'atteindront nullement. Tu es un asile pour moi. Tu me garantis de la détresse. Tu m'entoures de champs de délivrance. Je t'instruirai et te montrerai la voie que tu dois suivre. Je te conseillerai. J'aurai un regard sur toi. Ne soyez pas comme un cheval ou un ministère d'intelligence. On les bride avec un frein et un mort dont on les parle, afin qu'ils ne s'approchent pas de toi. Beaucoup de douleurs sont la part du méchant, mais celui qui se confie à l'Éternel est environné de sa grâce. Juste, régissez-vous à l'Éternel et soyez dans l'allégresse. Poussez les cris de joie pour tout ce qui est toi de cœur. Amen. Je vais dire à l'Éternel, je vais aller. Dans la sécurité, nous avons dit que ça est le coup monté. La case de Sicao, de téléméner en peut rendre la bonne nuit et sans te faire au nom de Jésus. Net de voler, Yahweh, Papa, la Mouya, nous devons jadis du Corona. Pour maman, ça, je la mandé au lobby, je lui vais la libérer. Papa, la Mouya, fait la yo, nous devons grâce, il y a beaucoup de la libération. Il y a pas de faire la mort, il y a Papa Nanguya Zambela Bikama Kumbama Sanjolama Lelo Lobi Pelibela Libera Papa Nanguya yo no précipitation grâce ya kubonika na tena Mungu na papa yetu takimye na kati na hii zala protection zala sécurité nyote tukopesa roho tena Mungu na yeye au nom de Jésus nous avons chassé nous avons déraciner nous avons déloger nous avons repousser pour nous rendre nous et ça te fait au nom de Jésus et que pour Mungu nous sikao et dans le lenge ya kotakite apimaza la guerre apimaza la peine spirituellement et physiquement bandalelo lobi pelibela libela na bondeli na nguya na gembo pena lobiko alelo tanga pamoja lobi tukutane sikao papa
Nekababonde abepona. Mama nzambe mtezolata yoko vive na kati ya mokili. Obondela mpona kozonga bongo te me lobi bozala mama kota na mbote la zonga bali moto lobi bozanga te bafungwa ni mingi zibana mpona bafo mimi na grâce ni nzambe. Nzambe songa bino tozobondela lobi boyi tukale bomona makambo sana Yesu aye kopesa bomo Yesu aye awanase Yesu aye kopesa bomo Yesu opikese Yesu aye kopesa bomo Yesu aye awanase Yesu aye kopesa bomo il y a maladie, il y a esprit de mort, nous avons approché un monde de ténèbres et dans la nuit du sang de Dieu. Au nom puissant de Jésus, nous devons te demander. Yahweh, papa, la mouilla, dans la pitama, nous avons choisi à l'ignorance. Kumama sanjorama, le lolobi fait la libéra. Papa, la mouille, na yo, nous que Jésus se grâce, il y a intercédé pour la bamou na yo, pour la bamou na te, pour la bamou ete ya solo pamoja na baba kimalolenge pamoja kike bada beni spirituellement physiquement oh non somonial asema kila pamoja na babo na zapotera na zapoteloji na zaporefuze na randa nonu exacte ono para jana konima ete mungu na pamoja mungu na peto na mtakatifu zani bandalelo lobi pedi na libera tokondeli na kibota oyo akwai oyo nzambe dekala kosala mpe na kati ya kibota ete kimia ezali te kolo yo moto otiaka kimia na bao bazaki kimia yo moto olongolaka pizoli na bao baza kolela sala na kati ya kibota oyo komanda lelo lobi mpe libe na libela na bondeli bongo na nguya na kebo mpe na lobiko na lobiko alleluya nzambe akambola tozomondela mpona mama oyo asaleli mwa mikolo moke awa nzambe asunga ye parceke tozomona ye mutu me baoyo azomona bino bozomona mo te eza mpasi mpona yebi makambo ndenge etambolaka ozomona bato ondire bato baza na bomoi bazofinga yo tokoboma yo tokokata to tokotumba yo yango ozomona ete maladi esalaka bongo soki oza ante po okoma na stoma ya maladi stoma to tension mpe oye kokufa nga na tobondela ya kozozwa ye parceke elobi naza makambo mosusu ke nzambe alenga na kosalela ye tokoyiseke mpa na nzambe ndenge akotaki awa abima lolenge akotaki te abima na ebilebo ya guérison abima na protection ya nzambe pamba te toza na nzete te toza na kasa te tokopesa ye bobeni protection na biso eza nzambe oyo akela likolo na nse yango bane bakoma biso na adoration nambelema yo nzambe nanga nambelema yo nzambe
oya totelemela ye eza na frappe eza na botata nzambe akutana na ye oya totimona likolo mpo na ye ye moko akota na likolo na ye dans le nom de Jésus prions. Père éternel, Papa n'a pas moli le véritable Dieu, n'a pas moli l'étoile brillante du matin, n'a pas moli le récepteur de la vie. Kumama sanzolama lelo lipelibela. Papa na mozambe na yondo petition grâce, yondo petition souvenir. Ya kupusa na libozobe ya kutersele na mboka na yo. Papa na dotika mwana na yo na kama mama Judith. Oyo na tambwa za antena milimo na mabe. Kasi na Kongo na Yoshua Masia. Na zako chasse, na zako déraciné, na zako déloger, na zako repousser. Je na rendre mon nom et ça je fais au nom de Jésus. Mon italika makoto d'Andambe Ikamo. Olandambe makambo minene. Yosala kuelekea na bato. Papa sala mwana na yo abima le leka kota kite. Abima za la béni spirituellement et physiquement. Bantalelo lobi pedi de la libera. Tomonde ngomona mbuya mulio musanto na komona Yoshua. Zambe tata mwana pe mulio musanto pe likoto la bana zambe chorobi. Amen. Mais vous le voyez place à dire, on y a besoin d'un kimia parce qu'il y a des gens à Makalate. Il y a 5 000 de place pour dans la kimia. Bonjour, c'est dans Makalate parce qu'il y a un pourquoi. Il y a un makambo de l'Église. Kumbabiso. Nasce Salela protection de la structure à sécurité. Au nom de tel manapo moina kuta na yawe sam. O adabo nuka botimola yemo kwa kota. Ete bozambe sala. Kimia na ye banda lelo lobi pelibena libera. Au nom puissant de Jésus. Prions. Père éternel, Papa n'a pas moli le véritable Dieu, n'a pas moli le rocher, le rédempteur, le roi des rois, l'agneau de Dieu, l'agneau immolé, l'agneau sans tache. Kumama sanjolaman lelo lobi pelimena libena. Papa na mozambe na yo, yo bezimisho grâce, ya komone na tena Mungu na mamelisa. Oja kina fasi, Papa pesa ye makasi, pesa ye kimia, eta zonge la misala na ye. O nyoto da témoignage, o nyoto da satanique, na da chasser, na da déraciner, na da déloger. De la rendre mon le sang de Dieu au nom de Jésus. Papa na da continuer de Mungu na pambolami. Papa te bengi yo Jova Rafa, l'Éternel Dieu qui guérit. Papa Moïse mozambe na yo po zali kola makombo nyoso, o zali kola maladi nyoso. Tikete na tango yo kolo, yo zali choko malini kambo, o kelekera moti na suka. Na yamona zala kodima, ete Mungu na mamelisa, to tikere maboko na moto na mokilite, to tikere maboko na yo yawe za, yo le na kosa, yo le na kopambola, le kimia na yo na kati na yo umela, o akoteme ya kuta na yawe za. Papa ningi to senga na mboka mejalite, o to senga tana na tutu, o ejangi bakisa, o elekilo kolato kodi kongo na nguya, na kemo, pena lobiko na lobiko, alléluia. J'aime pas m'envoler. Si maman c'est la place, comme ça, tout le monde va toujours remercier cette année à la vision. Yo, tu as dit ma photo, il y a qui n'a maille, il y a qui n'a pas vu sur la scène, qui vont nous voyager l'amour, l'homme qui vont déclarer le roi.
délivrance à mon amour. On est téléphoné, fani na kati ya joto na ye. Et puis mec de musique à moi na koma na kimia na kombo na yesu de sopone prions. Père, Kumbama le lion de la tribu de Juda, Kumbama le frère de Rora, Kumbama El Shaddai, Kumbama le rocher, le rédacteur, le roi des rois, l'agneau de Dieu, l'agneau immolé, l'agneau s'attache, Papa John a le fumo, tel le répaté, on est bien le côté, oh madame Bébis, oh madame Sakamanaï,
kasi kolo yo ozali yo okozala monisa loboko na yo na kati na ye apambolama milimo nyonso oyo eza démoniaque oyo eza satanique naza kochasse naza kodéracine naza kodeloge naza korepousse mpe na rendre anonyme et sans effet au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus tikete nguya emonisama elingo ya pambolama apikisama akimalo leka kotakise katakimaza la teli akimaza la teli spirituellement et physiquement de lolobi pelibela lilola na nguya na kemo pe na lobiko na lobiko alléluia adoration loboko na yo etamusakanga atana kamba pasi akoti kamba te toto na kosala alemusakanga pene azali nzambe nzambe na boliko loboko na yo etamusakanga atana kamba pasi akoti kamba te toto na kosala alemusakanga Jésus, aidez-moi. J'ai mal aux fesses. Jésus, aide-moi. J'ai mal aux fesses. Couteau numéro 34. Moi, je suis gentille. Jésus m'appartient. Amen. À moi seul. Amen. Il m'appartient. Il est à moi. Père éternel, Papa Nanguya, Mojalisi Alikolo Nanse, Kumbama Sanjolama Lelo Lobi Pelibena Libela. Papa na Mozambe na Yondo Pesi grâce. Et de Baoumo Nobani Atanesika O. Yamona Tako Seme Eleke Pate. O Adaliko Nyokwama. O Badako Bebisa. Papa di Sumunini. O ya Medina Se Tango Elimisa Makate. O Tokolela Toko Senda Tozana Bozwa. Kasi kolo na yebi etobongwani te oza ndenge moko lelo lobi mpe libela na libela oyo osalaki lobi okikozonga mpe lisusu lelo yango tobengi yo rabi ne change pas papa ndeka na kosala na ndenge pati oyo azali na esika oyo oyo aza konyokoma oyo aza konyokola mama na ye oyo aza na pasi kolo tika etokisa bakisi ya bomoi batonga molio mosato elengo azala délivre elengo azala guéri spirituellement et physiquement banda lelo lobi mpe libela na bonde libongo na kombo na bino basanto nzambe tata mwana mpe molio mosato mpe libota na bana nzambe biso bato tolobi amen tobeteli yesu ala maboko Telema Téléma. Gloire. Gloire. Na lisiba ya betesa yobikisa malanje papa na kokani na yo ole kuya yo
Papa natana kolimete nano sisi kosala te pe ko continue kosala ba témoignage sopana bikamu moni sa baba ke sopana papa natana kolimete moko ta bimalo lenga kotaki loboko leba na kotushe moko na moko ete bikamu le moni sama papa mingi na senga na mboka le janete mokoto senge tana notre Dieu oye jangi bakiso le kilomola na bonde libongo na kongo na mino basato na likolo zambe tata mwana ape molio mosanto amino. Notre Père qui est au ciel, l'Éternel est mon berger. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Amen. Tu peux tenir sur un lambeau comme un casier. Gloire. Kombo mosusu ezali te bobele kombo ya masiya ebenganaka maladi